YouTube na bomesana kolanda. Tosenga bino toujours bosabonner massivement, boaime, bopartage bavideo. Oza mpenza malamu mingi. Lelo oyo, na cadre kaka ya baactualité politique ya mboka na biso Congo, kosola yango elongo na moko ya baanalyste politique ya mboka na biso, ndeko Gila. Na ye mpenza tokomeka mpe kosola sur la question d'actualité, ndenge nini ezali kotambola na mboka Congo. Naketya kopesa invité na nga mbote. Mbote, Gila. Mbote. Bonne santé? Oui, ndeko Gila, tokende moko na baactualité oyo ezali kotambola mpenza na mboka na biso Congo. Lelo tokende na maponami, mais toyoki kokamwa, professeur Ndaywel oyo azali kopropose na constitution, soki bakokorevoir constitution, batia ete mandat esala bongo 9 ans sans renouvelable. Bayebi te mpona ezali mpe moyi mboka Congo. Est ce que likanisi ezali bongo malamu, soki bakosala kaka mwa jalelo ndenge Fatshi? Bon, en fait, ndenge nalobaka toujours, tozali na mboka moko ezali démocratique, c'est-à-dire que chaque personne, sur base d'une analyse oyo asali, encore d'une étude, parce que ezali permis na moto nyonso kosala analyse na ye, kosala étude et puis korendre public, ou soit oui, korendre public résultat ou résolution ya baanalyse. C'est un Congolais, il a le droit de faire ses analyses wana, à comprendre, asali analyse, a trouvé que non, mpo na ye ça sera mieux que mandat esala 9 ans non renouvelable. Je ne condamne pas, je n'appuie pas aussi pour infraction eza te, eza normal. Soki moto alobi to revoir constitution, a proposé, eza moto aza moto ya liboso te. Il y en a plusieurs personnes qui ont eu à proposer to modifier na tel point, to modifier na tel point. Ça, c'est pas un problème, mais seulement aza na pouvoir wana te ya kosala. C'est une proposition, c'est une proposition à proposer na balégislateur na biso oyo bakoki kosala. Soki baexamine, bamoni ke ezali bien, ah, bakoki kosala yango. Mais mpo na ngai, nazomona problème te. Pourquoi on doit polémiquer dessus? Non, non, ezaka lokola moto asali étude moko boye: ah, mpo na ngai namoni kobota bana 4 oki na place nabota 12 bana, nabota na nga kaka 4, et puis ya koavancer baargument na ye. Moi, je ne trouve pas eza likambo ya polémique te. Je ne trouve pas pourquoi on doit polémiquer dessus. C'est son point de vue. Ndenge bamisusu baloba tokende de père et de mère, eza ndenge moko. Ndenge bamisusu baloba te tokende nango ezala 7 ans renouvelable trois fois, eza ndenge moko. Donc chaque personne, après les analyses, après avoir vécu mboka na biso ndenge ekei, amoni ke non, non, mpo na ngai solution ekoki kobima boye, et puis il propose. Balobi teke lokola alobi bongo, mbala moko ekomi bongo. Je ne trouve pas pourquoi on doit débattre dessus ou en faire un débat ou polémique. Oui, il faut bato mosusu babi depuis kala makambo pone proposition yango te, ezaka po ete akolia mbongo pa Tshisekedi, yango akopropose 9 ans mpo mandat prochain, soki président Fatshi aganye na maponami, akende ngo ti 9. Non, écoutez, soki par exemple tolongola non mandat oyo ekei, soki par exemple esalemi bongo, nani aza na perte? Candidat kozala na perte, parce que actuellement on a 5 ans renouvelable une fois, ça fait 10 ans. Moto soki baréussir pour se faire réélire, okosala 10 ans. Mais soki ekeke baélire ye, asali 9 ans, omonika kosala perte année moko. Mais pourquoi bato bakopolémique yango dessus pour dire que non, voilà, azoloba yango en faveur ya Félix Tshisekedi? Non, il faut raisonner. Mutu araisonne, atali mboka na biso ndenge ezokende, atali baoyo badirigeaki avant, atali oyo adirige lelo, atali bon, au lieu tosala ke ya longwa mpo mosusu aya koya, mpo système na mboka na biso mabe ezalaka ke soki kaka Gislin moto azalaki na makambo, soki kaka alongwe, madame Géon na ye akozwa baprojet nyonso na oyo esilaki nanu te ya monsieur Gislin, akobwaka yango, akoya abandeli baprojet mosusu. C'est pour cela tozo tozo évoluer te. Mais soki ye atrouve que non, il faut kopesa motu 9 ans mbala moko, parce que en 9 ans projet moko ekoki kobanda ti 9 ans ekoka, projet mpe ekosila, par rapport ya ba 5 ans, moto akoki kose faire réélire ou pas, eke azalaki na projet esilaki nanu te. Ozomona biloko wana, oyo akoya kozwa projet wana, abwaki na ye. Moi, je ne trouve pas un problème. Aza Congolais, atali mpe mboka na biso ndenge ezokende, apropose que non, pour moi tokende nango na sens wana. Il a proposé, c'est aux législateurs de voir s'ils peuvent modifier ou adopter tout ça. Et d'ailleurs, ye te moto akoprésente yango na parlement. Ekosenga apesa yango na député moko boye, député wana nde akopropose yango, et puis si ça va passer ou pas, et puis ekoleka na élection, parce que toza na mboka moko eza démocratique. Oui, ndeko Gila, biso na famille Gila oyo kuna, jusqu'à présent na se présente te. Tomoni vraiment gérance ya gouverneur ya Kinshasa na kati ya ville na biso Kinshasa. Tomoni badégâts, insalubrité, makambo ebele ebele, mais lelo bakobenga ye kuna na Cour de compte. Se présente, kobanga ye mosu bakokanga ye to mpe? Bon, peut-être que azalaki non prêt ya kokende korépondre na invitation wana, parce que na Cour de compte bazobenga yo te mpo bapesa yo masanga omela to balambela olia. Bazokende kotuna yo: yebisa biso na likambo tel, tomoni ezalaki boye, eza boye te, tout ça. Oprésente situation nyonso ya gestion na yo depuis oaccédaki na pouvoir, ozala gouverneur ti lelo, ndenge otravaille. Ntango batravaillaka wana, il y a des yeux oyo etalaka bango. Toza na IGF, toza na Cour de compte, eza normal. Peut-être que azwi nanu temps te, mais ngai na kosenga ye mpona komipesa valeur, parce que ntango déjà azozwa temps, ndenge babengaki, azokende kondima te. Ntango azozwa temps déjà, ezopesa image ya mabe, ezopesa image ya mabe, ezolakisa lokola azobanga. Peut-être qu'azali kose reprocher na makambo moko boye. Moi, je le conseillerais: excellence monsieur le gouverneur, oza na invitation, kende orépondre. Nayebi ke ozali intellectuel, obandaki kotravaille kaka bongo kibutiki butiki te, t'as des soubassements, tu peux facilement te défendre et puis kogagner lisusu confiance ya bainstitution ya contrôle na kati ya mboka na biso. Nayebi te eloko mosusu nakoki koloba. Biso, ngai nakoconseille kaka akende kondima, parce que ezali invitation moko oyo okoki koéchappe te. Oui, monsieur le gouverneur, tokosenga mpo ose présente kaka na Cour de compte. Yo moko oyebi gestion oyo osali mpenza au sein ya ville ya Kinshasa. 5 ans yango oyo, Kinshasa salité, baroute délabré, ya malonga mpenza te oyo bakinois bazelaki na ndeko Ngobila. Oui, ndeko Gila, tomeka kokende mpenza na mema tali kuna na ngambo ya ministère ya sport, na ministre na biso Kabulo Mwana Kabulo, oyo baza koaccuser ye, cabinet mobimba, famille na ye, belle famille, donc famille mobimba, famille Kabulo nde baza na kati ya ministère ya sport. Namoni bakombo oyo kuna azwi budget, oyo kuna azwi finance. Donc toyebi te mpoka bana bana intellectuel yaka kotisi bana nyonso na kati ya ministère ya sport. Déjà eloko wana, koloba ngo kaka ndenge bato bazoloba ngo, ça fait mal aux oreilles, surtout ke ata moto moko aza insensé, moto aza inhumain akoki kosala yango te, kozwa famille mobimba, c'est-à-dire ke cabinet mobimba, kobanda na ye moko ntina moto asuka, bazala bato ya famille na ye. Non, c'est du mensonge. Moto akoki kokotisa motu moko to mibale ya famille na ye, mais koloba ke cabinet mobimba wana, ezali motema mabe, ezali bato ya motema mabe oyo bazali kovendre mal image ya moninga mpona koloba ke akomisi cabinet mobimba na famille. Donc déjà, quand on le dit, ça fait mal aux, aux oreilles plutôt, ça fait mal, c'est inconcevable. Eza eloko moko soki oyoki yango, oyokaki eza lokuta, mais eza mpe normal. Eloko biso moko tomoni mikanda ti bato baarrêter ndenge esika bakoma bana na Mama, mutu soki alingi yo te, akosala mpe mokanda, aklase yango, asali ndenge yake apesa yango, bato bandima, bakosela yo likambo bongo. Yo moto osalaki mo, yo nde okreaki mo kokosela moto likambo. Soki kaka balingi yo te, bakoki kokosela yo likambo, bakosela mpe likambo boye, balobi te blouse wana alati wana eza blouse na ye te, adefaki yango, bakokosela yo likambo. Mais eza normal moto atia moi deux personnes. Soki déjà ndeko Kabulo, excellence, azalaki kotravaille déjà na nani na nani. na mwana na ye depuis kala, depuis avant akoma ministre. Soki azalaki déjà kotravaille na mwana na ye moko to mibale lokola secrétaire na ye, sikoyo ntango azokoma ministre, azwa ye, alongola ye, parce que déjà soki atravaillaka na ye eke aza na confiance na ye, c'est d'abord professionnellement, parce que soki mwana ne atravaille bien te, ekozala problème sur qui? Sur le ministre. Totala makambo professionnellement. Déjà biso ndenge toza boye, bato bazali kokosakosa biso, et puis toyebi bato bazali kosala makambo, toyebi bango, toyebi baje na bango. Et puis bato bayeba ke Kabulo lelo aza comparable na Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi akutaki mboka oyo na kati ya libulu, mboka ekufa etu. Ndenge moko lelo Kabulo akuti ministère ya sport ekufa, dilué, donc saccagé. Na nini yango? Tangelanga ata date moko, ata une seule fois oyo Serge Konde a présenté ne fût-ce que médaille, ata ya médaille, ata ya mabele basali yango à base ya sable, aprésente yango na mboka na biso. Lakisa biso kaka ata moke, médaille kaka ata ya moke. Mais Kabulo na kokoma azali kolinga bimisa nano ministère yango, batikaki yango na se, na se, na se, na se. Nga nazokamwa bato mosusu oyo ozoloba ozali kosoutenir chef de l'État, mais mutu oyo chef de l'État atie confiance, apesi confiance wana, ozobundisa ye. Mais indirectement ozobundisa chef de l'État, indirectement ozobundisa chef de l'État. Toyebi bato bazosala makambo wana. Lelo bana mboka basepela parce que on a eu la chance d'avoir du domaine dans le domaine, du domaine dans le domaine. Depuis Denis Kambayi alongwa na tête ya ministère ya sport, tozwa lisusu te. Sport ekufaka nango, ekufa. Oza journaliste, oyebi yango. Sport ekufaka, ekufi, ekufi. Mais lelo, grâce ya Kabulo, ntango ye akomi, mbala moko accéléré batravaux na baathlète, baentraînement, baentraînement oyo esali ke tozwa ne fût-ce que soki 34 médailles, 34 médailles baprésentaki yango na chef de l'État. Ok, rappele nga, Serge Konde aprésentaki ne fût-ce que ata médaille oyo basala na mabele kaka, mabele kaka, ata mabele, aprésentaki yango quand? Aprésentaki yango quand, jour nini, wapi? Mais toprésente déjà awa, Kabulo aprésente. Totika bafutilité, totika bafutilité, tosepela. Tozwi du domaine, du vrai domaine dans le domaine. Eza bafausse accusation. Kabulo akozala tie bana na ye mibale oyo atravaillaka na bango déjà. Tomoni Tanya Kabulo, napesi collègue na totanga na monseigneur moke, tomoni ye mpe aza na ngambo soki ya finance. Na bien, azalaka mayele te. Ntango botangaka na elobi, botangaka, azalaka mayele te. Soki batie ye place wana kogérer, c'est-à-dire ke aza mayele, aza na compétence. Soki yo oza en mesure ya koengage, ya koembauche mwana na yo, sikoyo okolinga azala chômeur, otinda place mosusu, batie famille mobimba te. Soki moto azwi deux personnes mpo na confiance na ye, lelo toza na politique na biso ya mboka, lelo bato bazokimaka na bambongo. Oyo azalaka directeur de cabinet akimi na mbongo, excellence ayebi te o boyeboye. Ozoyeba likambo moko esalema na cabinet ya mama Eve Bazaiba, ozoyeba o directeur de cabinet boye na boye na boye na boye, tout ça. Alors moto amoni ke non, confiance na ngai, mwana oyo akosala te ke ngai papa na bango nazwa problème, azwi, apesi ye poste, engagé, travaille professionnellement. Otala makambo yango na ndenge professionnel. Tolongola bafutilité, biloko ezanga ntina wana. Wana toyebi baje ya bato oyo bazotinda mpona kobo. Toyebi d'abord, nakotangela de kombo motu moko azalaka nzoto moko clair clair, moke boye, ozomona azalaka opposant. Ye mpo na ye alingaka te sport ya mboka na biso ekende liboso. Azalaki koréussir kocorrompre, kotravaille na baoyo wana mosusu na kotanga bakombo te, bakenda. Omona azalaki koréussir kotia bango na poche. Mais lelo, ntango du domaine akomi na domaine, la confiance du chef, parce que excellence Kabulo ndenge aza wana, motu moko te azwaki nkombo na ye, aglisa yango na maboko ya chef. O chef, tala, c'est le choix, c'est le choix du chef de l'État. Sikoyo yo ozoloba nazosoutenir chef de l'État et en même temps ozofuta balieutenant na yo bafinga motu oyo chef de l'État apesi confiance. C'est-à-dire kozofinga chef de l'État ki aza mayele te, ayebi opona motu te. Ozomona? Alors arrêtons de chercher quelque chose et son contraire. On arrête, quand on arrête de chercher quelque chose et son contraire. Oboyi Kabulo, c'est-à-dire olingaka Félix Tshisekedi te. Arrête de faire ba makelele, oh non, Félix Tshisekedi, tout ça. Ozoboya Kabulo ndenge nini? Parce que abimi na famille politique moko. Donc choix ya chef de l'État. Oui, ndeko Gila, to kota kaka na kati ya makambo lelo tomoni longonya na ministre ya sport na koya na ye kaka apesi 34 34 médaille tomoni en or, en bronze. Tomonaki mpe bapresentaki mpe chef de l'État na cadre ya 9e jeu ya francophonie. Kasi lelo oyo bajournaliste, babénévole, bato batravaillaki na kati ya 9e jeu ya francophonie mpo te tolakisa na bilili partout na monde entier ndenge baathlète na biso bazwaki bamédaille, ndenge mboka ebongaki, bastade ndenge babongisi mpo toyamba 9e jeu. Kasi kino lelo ata un moko te bafutaka. Mikolo leki tomonaki bajournaliste bakendaki korevendiquer kuna epai ya Isidore Kwanja mpona koloba na ntina mbongo. Alobi ete ya ye makambo te, pourtant baaccrédité plus de 200 journalistes oyo esengelaki basala mosala po te bafuta bango. Kino lelo toyebi te soki Isidore alie mbongo yango, soki mpe mbongo ekei wapi. Nga na oyebisa monsieur Isidore, monsieur Isidore, il n'y a pas d'accréditation sans salaire. Vous ne pouvez pas accréditer des gens et après dire que non, vous êtes des bénévoles. Non. Les bénévoles, on ne les accrédite pas. Ovandi na poto, oyebi ba mots mieux koleka ngai. C'est-à-dire qu'il n'y a pas d'accréditation sans paiement. Parce que ceux qui accréditation ezalaki sans paiement, ba processus wana nyonso, inscrivez-vous, bokende na plateforme, bosala boye, bosala boye, botiaki yango en place pourquoi? Il faut lotika mutu na mutu nyonso akoti mpo eza ya ofele, amemi caméra na ye aye otravailler. Mais soki otiaki lien en ligne, bato oyo balingi, oyo bazali kolinga ba couvrir activité, faites-vous enregistrer. Enregistrement wana eza par rapport ya mbongo oyo okofuta bango, parce que d'ailleurs bato nyonso oyo basenregistraki bango te yo ozwaki. Donc c'est à dire que oponaki ba oyo omonaki kofuta mpo bakorendre yo mosala, mpo motu moko te aimprime nani badge d'accréditation na kati ya chambre na ye, ou soit na kati ya bureau na ye to na plateau na ye mpo aya a couvrir activité wana. Il n'y a pas d'accréditation sans salaire ou sans paiement. Futa baninga mbongo. Omoni bozali kobimisa biso mabe. Yo ofutaki ba journalistes internationaux, mais mpo na biso bandeko na yo ba congolais oyo tozali na bana, tozali na baloko ya kofutela, tozali na bato oyo bazali kotravailler na biso, oyo kotravailler na biso mpo vulgarisation ya activité emonana, olobi non, bosali yango bénévolement. Mais place moko te na kati ya fiche oyo toremplissaki en ligne batiaki journaliste bénévole. Alors moi je vais demander na ndeko Isidore Kwanja, futa bajournaliste, futa bajournaliste. Pape ayaki awa, ezalaki procédure moko, basenregistrer en ligne et après ils ont été payés. Et puis moi j'interpelle Patrick Muyaya, parce que biloko nyonso yo nde ozotala bajournaliste, mais ozotala otiki kaka boye, bazwa bajournaliste lokola bana moko boye 10 jours, moto aye 10 jours kobanda ntongo ti soki heure nini, après boyebisaki azalaki bénévole. Eza bien te, franchement eza bien te, eza bien te, eza bien te. Et puis bozali kobebisa image ya mboka na biso. Ozomona eza bien te, eza bien te. Bino nde bozali contre vision ya chef de l'État. Vous n'avez pas travaillé dans la vision du chef de l'État, parce que lelo soki bajournaliste bakei liboso ya palais de la nation to cité ya oyo ya wana, ekozala bien te. Boyebi combien de banguna balukaka bazwa kaka mwa image ya moke. Bofuta bajournaliste mbongo na bango. Il y a pas d'accréditation sans salaire. Soki oyebaki kokofuta motu te, olingaki oaccrédite ye te, olingaki oaccrédite ye te, ou soit mutu tu oyo asenregistraki eke bondimelaki ye te, parce que y a eu des messages de retour yake toconfirme bino. Baoyo boconfirmaki bango te, botindelaki bango bamessage te. Payez les gens, s'il vous plaît. Matondi mingi, ndeko Gila. Tokomi na biso na suka. Bayi mboka bolandaki biso. Partout na monde entier, à travers Congo Lisanga na ndeko Guilain na ye mpenza, tosolaki me matali politique ya mboka na biso, basujet ebele ebele. Ndeko Guilain, tokomi na suka. Message moko lance na bayi mboka nyonso bakola partout na monde entier. Tokokenda babi te président Félix, 65 % bacongolais balingi barenouveler comme président. Non, mais bilembo ezomona bango wana kutu balobi 65. Ngai déjà statistique na ngai, sondage que moi, déjà 80 % ya bacongolais bazali na posa barenouveler mandat ya Félix Tshisekedi. Pourquoi? Parce que il y a des projets, eza na bamisala oyo ezali kosalema, oyo ekosalema ke soki Félix Tshisekedi alongwe lelo, misala wana esili nanu te, ekotikala bongo. Wana eza lolenga mboka na biso. Alors lokola ye abandaki, faut le laisser terminer, faut le laisser terminer. Alors mpo asilisa, c'est par rapport au temps. Alors temps oyo biso nde tokopesa. Donc déjà 80, soki oyo osali sondage, oretrouve ke bazali Junior. Pour deuxième mandat ya Félix Tshisekedi. Merci, madame. Voilà, biso de partout à travers Congo Lisanga Télévision. Merci na bayi mboka oyo bozalaki partout le monde entier. Tosolai quand même atali politique ya mboka na biso Congo. Tokomi bongo na suka. Merci na Dido Kia oyo azalaki bongo na nsima ya caméra. Merci na bayi banda biso partout dans le monde entier. Bon vieux David Olito, Seletunga de Lausanne, bambote na yo. Jean-Paris Talapamba depuis Suisse, bambote na yo. Jean Simon Molipa social depuis États-Unis, bambote na yo. Merci na assistance ya Ziko Kayolo. Ngai biso nzambe azokutani na biso.